Bonjour, bonsoir, peuple de Dieu, ça dépend à R O Yo Bukolanda Biso. Naeli susu liboso na bino pona ko kumisa lisusu nzambe wana pona ko pambola lisusu nzambe wana na bolamu oya zo sala biso chaque jour vraiment nzambe wana zwa lokumu nzambe wana apambola manaye anetola manaye parce que lisusu lokola ye azalite na bolamu oya zo sala la biso na ndenga zo bate la biso na ndenga zo bomba biso zo bomba mabota na biso yango e foto kumisa kae kaka to pambola kae parce que lisusu lokola ye azalite naeli susu kokumisa nzambe wana naeli susu ko adore pona lamu oyo azo sala tango nyonso na kati na vie na nga mpona bolingo azo talisa tango nyonso na kati na bomo na nga azo pesa nga souffle de vie azo batela ngai azo batela libota na nga azo batela pe yo oyo ozo landa biso na moma o nzambe wana azo protege na makama ebele yango tika tokumisa ye topambola ye lisusu tolekisa mwa moma moko ya adoration ya kokumisa nzambe wana mpona babienfait na ye oyo azo sala na kati na bomo na biso oza malamu nzambe na bomo mosusu lokola yo azali te na rekomande moma oyo na maboko na yo zala na biso ebande li pesuka nzambe na bomo yondo bongi na kokumisa nani mosusu aza lokola ye kaka ndenge na lobaka soki nzambe wana azongi te tokoyembela ye kaka tokokumisa ye kaka mama mpe yo na ndako yembela ye kumisa ye parce que mosusu lokola ye azali te na bamoma oyo tozolekisa baetape oyo tozolekisa ya pasi ya maladi oyo etondi na mokili ekangi kasi toyebi ke toza na le seul unique véritable c'est Jésus Christ ye nde aza capable ya kosilisa baproblème nyonso eza na kati ya bomo na biso ata maladi ekotelema ata baprobleme ekotelema kasi totombola kaka yesu parce que ye nde aza likolo na nyonso yango na moma oyo nangi ozala branche tokumisa lisusu nzambe wana mpe topambola ye lisusu alleluya motemeti ndingai nayemba nzambe na bomoi motemeti ndingai nayemba nzambe na bomoi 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 moteme tindingai naluka nzambe na bomoi moteme tindingai naluka nzambe na bomo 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 baso twimbile twimbila yesu cha makanda baso twimbile twimbila yesu cha makanda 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 ata maladi alei nzoto na ngai ye nakotika te koyembela yo yesu e ata korona esimbi mokili mobimba tokotika te konetola yo mpo oza nzambe ya makasi oza nzambe ya makasi oza nzambe ya makasi oza nzambe na makasi mama toza na lopitalo yembela nzambe ya makasi ata minganga balobi mpona yo esili yembela nzambe ya makasi
mwasi aza capable ya kosilisa maladie Yesu aza makasi ya kolongola corona e aza makasi nzambo yo nzambe ya lola e aza makasi nzambe nanga nzambe la biso ndaza makasi yenda bongi na lokuma bongi na masanjoli atato zo mona maladie ndenge tonti na kati ya mukili kasi nzambo anaza capable ya kosilisa maladie wana toki kotika te to fanda to lebete corona dominé corona ki ko dominé te parce que Yesu na biso ndefo a dominé ata ba problème ezata mikaka to nozali il faut to kumisa kaka nzambo na to tombola eli kolona nyonso tango ba tombola ka mwana ya mukundi to ebaka nini o yasa capable ya tombola a tombola maka a kumisa maka lisusu tango biso o to kumisa ka ye tango to pambola ka ye nyonso to kitisa ngona se parce que Yesu na biso nda tombo ma yenda za likolo ya nyonso azali kula maladie azali kula ba problème ata ba problème ikotelema to tombola kaka Yesu wana to tombola kaka bendela Yesu wana to tala kaka nyoka mutako o Moïse tombola ki abakete ata ba problème ikotelema botala misu na bino na nyoka mutako yango biso pe to tala misu na biso kana Jésus Christ de Nazareth yenda za capable ya kosilisa ba problème nyonso alléluia ozanzambo bongo anite Yesu masiye mususu kola ya sate papa biso toeka kokumisa yo toeko pambola yo toeka koneto la yo papa parce que ndo zali sekwa na biso yo ndo za nyonso na biso ndo somba biso na makila na ya mutu ya Yesu masiya nani akokani na yo papa kumama na yo sanjulama neto la mana yo musungi akokamwa masiya zali lisekwa hasekwisi nyonso yanga Soki ngai nazopema loku mwezo ngela kolo kufeti kiesika na mwana pate na nzambe Soki ngai nazopema loku mwezo ngela kolo masia zali lisekwa La sequisi nyo soyanga So kinga inazo yemba boyeo Loku mwezo ngela kolo Masia zali lisekwa Asnoikisi nyo soyanga So kinga inazo pema Loku mwezo ngela kolo Kufeti kiesika na mwana pate na nzambe Soki naza kopema boyo loku mwezo ngela kolo Soki ngai nazo yemba loku mwezo ngela kolo Soki biso tozana bomo itilelo loku mwezo ngela kolo Loku mwezo ngela kaka yo nzambe la bomo Loku mwezo ngela kaka yo mosantu na bomo Nzambe na bikama mosusu lokola yazate Talatina na embe la kayo Talatina na kumisa kayo Paske yondo bongi na lokumu Obongi na masandu lango Kuna nanda kuzala na courage Ko lemba lemba te Ko pesa tana diable te to Ko pesa tana diable te Yesu ndaza mokonji na bakonja Longa satana longa liwa Ifoto kumisa kia taba probleme telemi Talatina Nga ina linga ka kolo Yesu Talatina nga ina linga ka kolo Yesu Talatina nga ina linga ka kolo Yesu Talatina nga ina landa ka kolo Yesu Aleluya Kukotika yote Talatina nga ina linga
kisa ye jamais Yesu wa tona makasi Tina nini ngai natika ye Talatina ngai nalingaka olo Yesu Abongi na lokuma bongi na masande lokumi sa ebeta mololo beta mololo makase sikozali parce que yes na biso nda bongi na lokumu talatina to yembela kai talatina to pambola kai talatina to netola kai parce que yende aza lukolo na nyoso vraiment nzambi ona azo lokumu azwa masanzoli ya mona lindo partager ba moment mukyo to zone ki sa lisusu liboso ya nzambi ya kokumi sa ya kopambola ye partager avec ba bien aimé mususu pe bazwa pata ambiance auto za kana ngo longo na yo bango pe bazo ambiance wana tabaza kina ba problème kaka to maladie to motindele kaka partager vraiment koza la peine esengo ya koneto la susu nzambo neza ba tusu ba siba perdre espoir kasi to bazo yo kaka biso koyemba bazo kaka basena nzambe kote yaka vraiment pa koza la susu na courage yo pe partager eza pe moko ya osa pour encourager pende kona yo osa pour encourager pe yaya na yo osa pe pour encourager leki na yo osa pour encourager mwana na yo afin que akende liboso vraiment nzamba lola apambola biso nyoso bientôt album na biso ekobima na ngolu ya nzambe bokozwa album wana bo ya mboka kama boko ya kofungama bientôt bokozwa album ya serka bokazadi vraiment nzambe na lola apambola biso nyoso azala na biso nyoso lelo lisusu na koyemba sisu estres ya mukie ya nzembo na biso koyeza kati album nazo prometa bino ka nazo prometa bino na musale bino ka bino ka mikini na kosisa nyoso te pona bo kota na mbia swana nyoso te bo zia tombo ko ton bom de bo kota na mbia sana nyoso vraiment que le seigneur vous bénisse nze pona zo imba lelo tita yango eza sekele sekele na biso eza nini sekele na biso eza ka yesu masia parce que soki yete mosusu azali te Sekele nanga Yesu Sekele na bomba na motema nanga Sekele nanga Yesu Sekele na kanga na motema na motema nanga yo Na suki kawana que le Seigneur vous bénisse nzamba pamola biso soka zongite toko yembela lisusu toko kumisa lisusu parce que yenda bomina lokumu vraiment que le Seigneur vous bénisse nzamba za na biso lisusu nzamba protéger biso lisusu soka zongite toko yembela kaka vraiment que le Seigneur vous bénisse amen.